kwete biso tosalela yo pesa biso bwanya na yo kwete biso tozala na kombo ya Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Tata Molimo Santo. Chers téléspectateurs, abonnés et followers, bonjour, bonsoir. C'est avec immense plaisir que nous vous accueillons sur ce beau plateau du briefing hebdomadaire Kimbangiste dans sa 17e numéro, ce dimanche 13 février 2022. Avant de procéder, nous allons prendre la bénédiction de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani via une prière. Prions. Tusamba. Ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa seditu, yeuntwani ya mwanda verela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu, seye mwane mwanda verela. Amen. Amen, Zambiame. Au sommaire de ce briefing hebdomadaire Kimbangiste de ce dimanche 13 février 2022, nous allons vous parler de ce qu'a été les activités de l'église ainsi que du chef spirituel et le représentant légal de l'église Kimbangiste, sa divinité Papa Simo Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit. 1. Nous allons vous parler du déroulement du culte dominical du 6 février 2022 dans la commune frontalière de Mokambo. Nous irons en République centrafricaine et nous allons nous rendre dans la République française dans nos deux paroisses, la paroisse de Saint-Denis et la paroisse de Saint-Ouen. 2. Nous allons vous parler de la journée du lundi 7 février 2022 en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem. 3. Nous allons vous parler de la journée du mardi 8 février 2022 en Kamba, la Nouvelle-Jérusalem. 4. Nous allons vous parler de la journée du mercredi 9 février 2022 dans la ville-province de Kinshasa. 5. Nous allons vous parler spécial 12 février. Ensemble avec la technique, comme nous sommes en harmonie, nous allons leur demander de nous balancer un cantique qui va rendre hommage à Papa Kisolokele Lukelo Charles qui a totalisé ses 108e anniversaire de naissance. La technique à vous l'antenne. Otamaya sikaya tata kisolokele Abotama kipona kimejala na mokili Tolanda ye na mboka ya kama Yerusalemi Yasika ye abotami Otamaya sikaya tata kisolokele Abotama kipona kimejala na mokili Tolanda ye na mboka ya kama Yerusalemi Yasika ye abotami Botama yasika ya tata kisolokele Abotama kipona kimejala na mokili Tolanda ye na mboka ya kama Yerusalemi Yasika ye abotami Mokolo ye abotamaki Masasi epetamaki na mokili Wona kola kisa mokozi abotami na mokili Tata kisolokele abotameli biso na mokili Ayeli biso esengona mitema Tata kisolokele abotameli biso na mokili Ayeli biso esengona mitema Mokolo ye abotamaki Masasi epetamaki na mokili Ona kolakisa mokozi abotami na mokili Tata kisolokele abotameli biso na mokili Ayeli biso esengona mitema Tata kisolokele abotameli biso na mokili Ayeli biso esengona mitema Mokolo
Onakolakisa mokonzi ya botami na mokili. Tata kisolokele abotameli biso na mokili. Ayeli biso esengo na mitema. Tata kisolokele abotameli biso na mokili. Ayeli biso esengo na mitema. Mokolo ye abotamaki. Masasi ebetamaki na mokili. Onakolakisa mokonzi ya botami na mokili. Tata kisolokele abotameli biso na mokili. Ayeli biso esengo na mitema. Tata kisolokele abotameli biso na mokili. Ayeli biso esengo na mitema. Mokolo ye abotamaki. Merci na technique na loyembo kitoko outi kopesa biso na mokolo mwalelo. Comme annoncé au sommaire de notre briefing hebdomadaire Kimbangiste du jour, nous allons nous rendre à la commune frontalière de Mokambo, à plus près de 174 km de la ville de Lubumbashi, où un culte a été organisé en date du dimanche 6 février 2022. Suivez. Kila mmoja mwenye anajua na dhamiri yake kabisa sana alichangia kwa kuwa tupate kushinda. Wababa na wamama, kwa heshima sana msimame tupate kuwasalimia.
Après la commune frontalière de Mokambo, en RDC, nous allons nous rendre à présent en République centrafricaine où un culte dominical a été aussi organisé en date du 6 février 2022. Suivez. À présent, nous allons prendre notre vol international pour nous rendre en République française dans notre première paroisse du jour. Ça sera le Paris Saint-Denis où un culte a été organisé en date du 6 février 2022. Tolanda.
Restons toujours en France où nous allons nous rendre dans notre deuxième paroisse de Paris, Saint-Ouen, où un culte dominical a été organisé en date du 6 février 2022. Suivez. Passons à notre deuxième point du jour. Lundi 7 février 2022, la journée a été dominée par les échanges de vœux entre sa divinité Papa Simon Kimbangu Kyangani et ses enfants de la grande chorale des dirigeants. Ici, nous allons vous proposer l'extrait du message de notre Dieu. Suivez. Aye bisonini
kanga makakane sikoma tango ezali tango abana nzala po babongisi biso eza na nzela toyokani nalobi mpe mingi nasilisi boye nasema amen molimo santo papa bayaka epai ya mokonzi baboko pamba te toye na mwambuma ya loso mpona koliesa eloso elengi nde tokoleka bisika oyo esengeli todepose yango entre temps bana na yo misusu baza na mwa enveloppe awa nde soki tosilisi bakoremetre bino yango papa wana tokomi na 2022 mpona bongo mpona nde kamba mpe alesaka nyonso oyo boye na ngo topesi merci esalisaka bato nyonso balia toyokani ya bon biso tokobondela tozokende nyonso totyango kati mabondeli po ete nzambe abatela biso mobu ya sika nyonso 2022 na bambula eza koya liboso po tozala makasi ya kosalela ye soki oyebi kaka ozemai bokei po soki tovandi biso nyonso awa misala mosusu elali biso toderangeaka bango mingi bakonzi tindela biso boye tindela biso boyokaka mpe boyokaka soki biso nyonso tovandi awa pasi bokende ntango bokei toyebiki misala kokontinue soki tovandi biso nyonso misala ekozala te bino de tracteur tracteur esalaka nini eke kosala pikula nyonso tobondela tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo biso tozali bana na bino tomoni ke ane esili toyei kozwa nguya mpe makasi ya kokontinue baane eza koya liboso bosimba biso makasi mokili toyaki eza na etumba mpona biso moko tokokoka te makasi na biso euteke pa na bino tozangi kimia pesa biso kimia tolalaka na maladi kolamuka mpe na maladi nzoto ya maladi esalaka te nzoto ya kimia yango esalaka misala awa na nkamba nkolo yesu na papa kimbango bokangaki likambo ya kobikisa loposo mwindo omonaki ete pasi ya moto mwindo eumeli ntango molai boloko nango 4400 ans ya boloko ya moto mwindo bino oyaki korekipere biso nkolo yesu alobi nga nakei owana koya kosala ya mingi ya koleka monanaka le 6 avril 1921 papa kimbango obandaki misala na yo ya kobikisa bato maladi awa na nkamba osalaka makamusu ya ndenge na ndenge bikisa biso yango tolobi nguya ya sika okasi ya sika osimba biso makasi eloko ezoboma biso bamalade eleki mingi ezomema biso na nzela ya liwa na 21 liwa etelemaka 9 ans bato bazali kokufa te kakosambela koyemba banzembo kokumisa yo tata nzambe abolobi totonga yerusalemi liwa etelema maladi elonga kati na biso tosala mosala bopesi biso maladi oyo etiaka satana na nzoto moto nzambe moto akolongolaka
Yimoko satana akokoka kolongola te po ete mutasala nzoto bino nde bosala biso. Elanga ezali munene basali bazali moke. Biso bato tozosala kati na elanga tala ndenge tozakonyokoma. Ata tosimbami na maboko bato mabe kozala nguya mpe makasi ya kolongola biso na maboko bato mabe wana. Tolotaka nde mabe. Kolota bato okufa bato bomoi bapesa biso biloko ya butu. Okolala kolamuka nzoto pasi. Toyokaka motu pasi. Miso, kingo, motema, maboko, mukongo, libumu, timakolo. Maïté, makila te, tension, l'estomac, malaria, typhoïde, hémorroïde, diabète, PC, maladie andeke, cancer cardiaque, AVC, opération en nzoto. Banzoto koma na bambeli. Salisa biso. Surtout basanza oyo. Obana na septembre, avril, mai. Belaka mingi. Bamoi makasi, bambula makasi, fièvre, grippe, kosu, malaria, typhoïde. Mai makila kosila na nzoto kosanza diarrhée. Bopito etoni na bato malade. Sunga bango. Ba dispensaire etoni na bato malade. Sunga biso nyonso. C'est ça ba malade nyonso. Surtout oyo eza na kisi te. Ba frontière ekangami. Vaccin ko nyonso. Longola yango tinda yango mosika sika bato bazali te. Loboko na bino yango ya tosengi. Likolo pe mokili biloko nyonso na mokili osaki na liloba. Nzoto wa moto nde osimbaka na maboko na bino yango ya bokomisa biso bato. Yango tosengi loboko yango ya esalisa mokili mobimba. Biso banso tobika. Bamaladi nyonso bosilisaka yango. 21 olobi bana botanga mokili oyo bino moko botanga. Tomoni en Afrique centrale, somoko tozotangisa mikili na biso. Misala nde esimbaka moto. Soki aza na mosala te ya kasi. Mingi batanga basalaka te. Okokende na leta mosala ezali te. Ke na mondele mosala ezali te. Oyo bazosala bazolongola bango mpona nini crise ya mokili mobimba eleki. Longela biso crise bato bazwa misala. Oyo bazosala leta promotion na fonction na misala. Oyo bazotanga bazwa na plombe. Diplôme yango efongolaka nzela eklasana. Ndenge ozobongisela biso nyonso banzela ya misala efungwama. Nde tosengi bongo. Tata, mama, babalani, makambo eza te. Misala oyo tozosala eza ya tata nzambe, esimbi mpe batata na bamama. Biso mpe tobota bana baya kosala misala oyo. Mabala mpe tozokozwa te, fongola nzela mabala babala. Mwana soki asengi lipanga, bakopesa lipanga te, bakopesa lipanga. Mwana soki asengi bisa mai, bakopesa lioka te, bakopesa bisa mai. Basejour na biso na nkama tosengaka ebele. Mpe mwana na changement kati na biso. Eyaki maboko banda. Tondisa ya molimo tokenango. Ngulu etokobanda changement makasi ezali. Fongolela motu nyonso. Na 21 soki osalisi bato otindi na mai bakenda kosokola. Yango nde tomelaka, yango nde tosokolaka. Efongola banzela misala, elongola maladi na nzoto, etiaki ma na nzoto, nakomba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Restons toujours sur la journée du lundi 7 février 2022. À présent, nous allons vous faire vivre la causerie morale entre la vision Papa Diangenda Kuntima et sa divinité Papa Simoki Mangu Kiangani. Encore une fois, nous allons vous proposer l'extrait du message de sa divinité Papa Simoki Mangu Kiangani du jour. Suivez.
mingi. Soki totali nango la, tango missionnaire bayaka liboso nango la, bakutana mama Kimpa Vita. Mama Kimpa alobi oyeli biso likambo tata Nzambe biso mpe toza na Nzambe na biso kimbango ememaki guerre mpe baye kotumba ye na mwana na mobali na ye. Alobi ata kosalinga bongo ekosalama kamango mokolanda yango na Congo. Na Nkamba papa Kimbango ekobotama na Nkamba en 1887 le 12 septembre. Banda tango wana moto mwindu alamuki nzela emonani. Alors tango wana ezalaki bandeko bakatolike oye komemela histoire nyonso wana oyo bafoto bakangaka na ntango wana bamissionnaire na Rwanzinga zinga mokulu nde toloba biloko nyonso ekoti na nze bokoko na biso ekele na mokili mobimba yetaki oye force na bino eza na kati ezali lwala ba oye force ezali ezali kuna 30 ans ntango namoni fungurume azali awa azali nga ntango nakeko na kama biloko yango kolukaka yango oyo ezalama. Alors nini tozangi na nyonso toza devant le micro 2021 tolongi mpe tolongi te 2022 tokolonga lisusu toyi kozwa force ya sika bozwa yango bokenda ngo bafinga na bango bationa na bango baloba oyo nyonso balingi mais babongisa tata Nzambe eske bayebi yango ntango ya banani za ntango na biso tolakisa bokasi toyokani oui tozokolela mpasi liboso mpasi après nini eyaka babandilaka na pasi nde bisele koya tosali maso papa nsumapanda tokela 2001 alobi oyo etikali botikala kosala nyonso sitokei kasi bobosana kotonga Yerusalemi te oyoki bato baza koloba nini bango nyonso ozokenda kama bango nyonso ozokama tozobongisa terrain kamba nde akoyama mabota nyonso ya mokili mpona nini kamba eyama mabota nyonso ya mokili tine ezali nini yango nana oyoka yango epana bino enga na yebi na ngai babele ya kala tolongaka te oyo ezali babele ya sika tina nde yango wana ya kala ezalaka wana
Ah, Mbanza Congo. Papeli akala Mbanza Congo. Numéro. Azala kawa. Mbanza Congo. Munene to mutumwendo. Mutumwendo Kuzoba ni ya sala. Oui. Makamba kutokea sana Mbanza Congo. Siko yetu kutoka wapi? Porta nós para sabe kama Monique papel ya kala hiyo. Alors Aïs n'a noué, d'abord là va revenir encore. Oui, mon ami qui était, il n'a quoi qu'à nous sommes dans le français, nous sommes dans le anglais, nous sommes dans le lingala, nous avons mis ce genre de mots, nous avons Tanzanie. Si vous voulez, oh, ma belle Jessica, bonjour Jessica. Tina nini, Tina wana ndefu, lobo ndefu, kwa papa le but. Je suis pour le tenir. Il y a pas de petit gars, aussi ça m'a cambolé. Ça va donner aussi. Yangwana, ane oyo. Pour l'exercice de ma casse. Vous voyez, hein? Oui. Celui qui ose, ballonner bon. Celui qui va ballonner bon. La vision de ballonner est bon. Donc, on y a ce ballonner là, il y a un dia. Vous voyez, hein? On me m'a semblé. Des amis tout le monde qu'on va y aller. Des amis. Vous voyez que la règle Congo. Mbanza Congo za Rwanda. Congo. Le Congo. Et puis le voyez bien on dit on a dit. On y est là. Voilà. Mon nom est quel a été que vous l'avez sauvé. Caro, Lunda Choko, hein? Oh. Lunda na yoga sa, la Choko na yoga sa. Baluba pe baba. Na yawo, makamyo stori awa. Uyaka bono, uyaka bono kasi. Oiti kadi essa aí pele, todo mundo Mampondo yo sengi, yesu. Uyibike pasi na biso yebosila. Banzembo ya mawa kozalasi. Sustain a tangwa. Kone la kozala ni programme nous avons salama. C'est un modèle sur le Colombie. La Lingomba de Tamori Moussanga. Vous connaissez aussi ici la combat de Tamori Moussanga. Samai ba pesenyo kateli ba pesenyo samai. Tuye maboko pamba. Konisa molimo to tena ngo. Biso tuye bige fula tunati mapela nkamba. Tuzi mo to nkamba. Apen nkamba to tena ngo. La 21 sur ça c'est ba tutili na mai ba ngo sokola. Ya moni to mera. Ya moni to sokola kwa la bantena bisala e la maladi na toto. Esse aqui vai levar tudo na pessoa, na bomba tata mwana pesa tamo de moçambique. Amen.
Troisième point du jour, mardi 8 février 2022, nous allons aussi parler des échanges de vœux entre sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani et ses enfants du bas-fleuve et Angola. Ici encore, nous allons vous proposer le message de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani du jour. Suivez. Liboso to personnel merci. Na oyo woye libiso koton de la biso mobuya malam ya 2022. To yambi bile kona biso aintsaka badeso. Ili koko Karikiasa. Ailo zaleo. Los lumbumbu. Ayungu ituna. Merci to saluer. Kolia ya malam babete la roma boko mbalami balé ya to saluer. Merci. Na komba tata mo rapé tata mo limosante. Oyo tolobi ezali bongo. Dege ba tata baloba na biso bolingo mibeko misala. Tozali na sanza ya janvier. Et là, au côté de mon ya sika 2022. Tu y kozabo kasi ya sika. Zamba sa isabiso, ma maladie le wakati na biso, papa sinyon su ici là. Les wape kormi mingi. Et ça la biso passe. Bas-fleuve Angola. Les kamotondima yango banda kala. Patata na biso bakangamaki. Patata na biso bamonaki passe. Potata kimbao mutalobaka yango. Musala oyo na ye nango. Nga Simon Kimbao. Toko kangama. Tomona passe. Passe wana pona. Bana toko bota. Bakoko na biso. Baya komona bolamo. C'est vrai, bazaki baumbu. Ba esclave. Ba minene tango bayaki. Baumbu wana umelaki. Sika wana 60, indépendance yi, tokoma libre. Biso moko tuza ko se dirige, la sike nzambe ayoki la kibiso. Oyo izali, komana pasi ya mokili mobimba. Nzambe alobaki ete, ako récupérer biso la 4e génération. Wapi yango? Yango tozali. Esuko salite. Batata wala expression nzela. Batata misa papa kisolokele papa dia lungana papa dia ngena ontima. Itolanda nzela oyo totonga Yerusalem. Kuna bapesa bino mama mwelu ba papa bakelo bomba mawapi. Kuna bi kuna te. Natali bapesa bino chance mo bongisa ngo. Kolo Yesu apesa ki fungola ya likolo na yase. Epa wapi? Negri vous y bien. Là, là, que c'est bien. Yawana, eza chance na bien. Tu peux savoir tout mon sous? Eh, papa. Ambilambi. Ah, na. Ah. Ah. Ngeta. Papa pongola kaka papa ndenge tolobi. Nyonso ezalaka kipana bino. Biso mipesi tozali awa tozali prêt to yambi pe yango. Oyambi yango. O baza malade problème ezate mais soki nzoto eza makasi to mipesa toyokani sikoyo koma kaka papa tolingi tokende tadi nomona totala mpasi oyo mama mwila amonaki kuna ntango bato bayaka kuna nde bazongaka wala mama amonaki mpasi bapapa bamonaki mpasi tobongisa yango bien mokili mobimba bakokoma kuna toyokani sino te tozomona vie ekomi mpasi kasi tobundaka soki tata nzambe asepeli biso tozwi nini merci mpona yango toyambi biloko nyonso toye kozwa bokasi ya sika toniati mabele nkamba tozwi mopepe nkamba
Si tu bondes là qui déjà le col à l'air et les toxils, bon, mati pour y rejoindre mai. Tu veux gagner, hein? Parce que tu connais déjà les récits qui connaissent. Parce que c'est l'anglais pénanda, tu connais la libanda. Ngana silisi na kwamba tata mwana pe tata mulimo santo. Amen. Comme mixoye. Quatrième point du jour, nous allons parler de la journée du mercredi 9 février 2022 où, comme d'habitude, Kimvuka, la rencontre de Maman Kimbongisto a eu lieu dans la ville-province de Kinshasa. Nous allons vous proposer un extrait de l'événement. Suivez. Nzambe na biso azali kosala biso mabondeli makasi. Papa azali kosouligner yango makasi. Même na message na ye dimanche alobelaki na ntina ya mabondeli. Abeti sete na mabondeli ya tongo, mabondeli ya pokwa. Alobeli biso na ntina mabondeli ya bangonga. Est-ce que ngana yo totosaka to respectaka maloba ya Nzambe? Soki to respectaka te totosaka te ngonga yango. Yena azali kotambwisa biso ayebi nini eleka, nini ezali lelo, nini ezali koya liboso. Nde tolamuka na ntina ya mabondeli. Et surtout biso bamama bamamoye charge ya makasi ya libote ezalaka epai na biso na mama. Biso nde tozwa mokumba wana, topesamela mokumba ya kobatela bana, ya kobatela mibali, ya kobatela mabota na biso. Soki yo mama olala kaka pongi, bangoma mabondeli eza koleka yo, mikolo ya babe kokendaka na yo te, olandelaka kaka mbetu, sala attention. Epai touti toyebi, kasi epai toza kokende toyebi yango te. Yango tata molimo santo azali kobeta sete makasi na ntina ya mabondeli. Tolemba te. Nzambe atalaka ebandeli te, atalaka nini ona azalaki makasi, nakomona babeko na bazali kozangisa te. Bongo sikoyo nini etindi olemba? Ntango yoza kolemba, ntango likambo ekomi pembeni. Yango tozala makasi ezala biso ba jeune fille, ba mama poko totelema makasi na mabondeli po ete Nzambe molimo santu azali korekomande biso yango makasi. Ya solo toyoki mateya ya mokolo mwa lelo, mateya wana eedifie ngai makasi. Pamba te ntango biso totambolaka awa mutu biso naza na 500 francs. Mais quoi telema atele kotia na sani azozwa kilo. Nzoka 500 yango nde Nzambe aza kozela yo yango na sani. 1000 francs osimbi na loboko yango kaka tata molimo santu azali na yango posa. Biso mingi soko oza na 500, oza na 200 ozokoyoka soni. Non! Ntango ekomi na ngonga misala telema
yango biso bayo tozongaka nsima na ntina ya misala mpo naza na moya mingi te na kotelema te te nzambe ayebi ndenge nini aza kopesa mutu na mutu aza na ezoli na ye oyo azali ya nango ya mingi apesa mpe ya mingi na motema ya bolingo nzambe mpe akokanisela ye oyo mpe azali nango ya mokie pesa yango mpo tata molimo santu azali na posa ya 500 francs 200 francs na yo pamba ti alobaka ye azali na posa ya mbongo ya bapilipili ya batomate ya bafufu yango nde azali na yango posa koyokaka soni te ntango tokomi na ntango ya misala. Notre dernier point du jour, c'est le point 5 où nous allons vous parler spécial 12 février. Comme nous le savons, c'est une journée exceptionnelle chez nous, le Kimbangiste. 12 février 1914, 12 février 2022, cela fait totalement 108e anniversaire de la naissance de sa grandeur Papa Kisolokele Lukelo Charles. Ici, bien avant, nous allons vous proposer un petit documentaire où on parle de sa grandeur Papa Kisolokele Lukelo Charles. Tolanda. Lorsqu'Abraham totalisa 100 ans, le Seigneur lui bénit d'une façon spéciale et lui accorda Isaac, sa promesse. Aujourd'hui, 100 ans d'un homme de taille, une grandeur s'impose dans le monde et ébranle le fondement de l'humanité. En un seul jour, en 1914, la Sainte Trinité est révélée au monde. Les trois glorieux descendent enfin sur la terre. Les trois esprits évangiles de Simon Kimbangu, parmi lesquels l'Esprit Père créateur, Kisolokele Lukelo, descend lui en premier lieu. C'était le 12 février 1914. 12 février 1914, 12 février 2014, un siècle, enfin aujourd'hui. Alors les Kimbanguistes, de par le monde entier et leurs sympathisants, s'apprêtent à célébrer le centenaire de Papa Kisolokele Lukelo Charles, l'enfant mystère du transfert du royaume de Dieu sur la terre, aujourd'hui révélé. Dans ce temple en est l'autel et la pierre du témoignage. Dieu et son royaume. 100 ans aujourd'hui, Kisolokele aujourd'hui, la gloire du royaume va se manifester aujourd'hui devant les yeux incrédules, des oreilles sourdes à comprendre. Pourtant, 100 ans auparavant, ce sont toutes les prédictions des chercheurs sur l'avènement du royaume de Dieu sur la terre qui s'accomplissait en 1914. Et en cette année, comme prédit, la grandeur tout-puissante des cieux écrasa la terre entière et la Première Guerre mondiale éclatait, pendant que Simon Kimbangu, lui, présentait son premier fils esprit, Kisolokele Lukelo, aujourd'hui son centenaire. Parlons toujours au spécial 12 février. Ici, nous allons nous rendre dans la province de Lualaba en RDC, précisément à Kolwezi dans la paroisse Manika, où les MSSK ont immortalisé la journée du 12 février 2022. Savourez.
Toujours spécial 12 février. À présent, nous allons suivre le message de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. 10 jours bien avant, nous allons prendre notre vol pour nous rendre en Kamba, la nouvelle Jérusalem, pour prendre ces messages. Nayango Tokosenga, na ba passager nyoso bazana kati awa ba serrer ba ceinture, pambate tolingi to décoller. Pilote, allons-y. Ambitata kolo Yesu mpe molimo santu Avandiombo kangamba Yerusalemi Sokito jaliko mona basi Weteto jaliko bosana Yerusalemi mbuga ya kimya Yerusalemi Sokito jaliko mona basi Matondo, thanks Zambiame, to uti kokoma malamu omboka nkamba Yerusalemi yasika, mboka etonda bisengo bomengo pe kimia ya mokili mobimba, na yango tokoyoka message circonstanciel ya tata molimo santu sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani ya mokolo yango, Tolanda. Toyoki na raso motote. Metango, makamwane kukola tango. Oyo kuyena biso tuyibi yango. Nzambe akosombokaka. Tata kisolokele elombe na bite sulijeteki mutayembaka nzembo wana. Naya koyebela biso nzembo makambo nini eza na kati. Makambo oyo tozomona lelo eza makambo moko ke suka likambo ezali koyeba. Position nini okozala nango ntango wana. Sala nyonso obikisa molimo na yo. Ntango bapesi biso yango oyo. Soki olandi mouvement ya bato ndenge bazosalela bato na ndenge ya mabe kokota te. Nzambe akokorige moto nyonso. Toyebisi jeteki apesa nzembo oyo ezali papa kisolokele. Biso ezali chance na biso ntango ya loposo mwindo, ntango ezali ke 4e génération ya bana nzambe yalinga basalite te.
merci Jeteki. Biso nyonso lami ntembo. Tango ezali tango ya tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo alingi tozala propre. Ye alingaka salite te. Tomonaka océan alingaka salite te. Biloko ya mabe abwakaka yango libanda. Nzambe mpe ntango akoya akolinga salite te. Na ntango wana nde mwana moto abike mpasi ekozala. Tobandi komona bilembo basili ezali komonana. Tozomona ke biso na biso meme kutu tozoyokana te. Tozomona ke tokomi kaka bisalela. Me toyebaka ke makambo eza koyekoso eza minene ekozala mpe mpasi. Mbwanga na mbanza evina wana eloi kiva vilansi kia kala komi ilukila ekozala sauf kipe tosa oto bazoloba na biso e wana kozala mwana ya Nzambe okomonana ke Molimo Santo akolinga yo soki osali malamu tosilisi boye na kombo tata mwana mpe tata Molimo Santo. Amen. Ika kubika moko tatonda lusiku musuku sana Amen. Zambiame. Comme d'habitude, dans l'olenge, to mesani déjà, to kotika bino boete, to kosenga na technique à balancer les biso, nzembo yakitoko, toujours au rythme de sa grandeur, papa qui solo kele lukelo Charles, la technique à volonté.
Matondo, tutondele, thanks, toi sakijila, toi totela, obrigada, accenti, na technique, na lo yembo kitoko, outi ko pesa biso, na mokolo, mwalelo. Yambo tosili sa briefing hebdomadaire, kimongiste na biso, yamokolo, mwalelo. Toko pesa, ba remerciement na biso pe, ba reconnaissance, na ba banso, bazali ko continue ko komela biso na se, ya chaîne YouTube na biso. Entre autres, papa Francis, maman Paulina, papa Philippe, maman Mims Okemba, maman Adassa, maman Mira Yesa. Merci Nabino Banso, na lolenge bozali ko continuer ko encourager biso. Tika ete tata molimo santu abatela bino pe apesa bino ya mingi koleka. Boyeba ete tolinga kabino mingi ba bon dimanche biskanyo so bozwami pe mabota na bino mobimba. Na baye banso bazali kolanda biso na musika to pesi bino mbote tolinga kabino mingi tika ete tata molimo santu abatela bino pesa bino ya mingi koleka. Ba bon dimanche na bino biskanyo so bozwami.
C'est par ici que nous mettons fin à notre briefing hebdomadaire kimbangiste de ce dimanche 13 février 2022. Merci encore une fois à tous de nous avoir suivis de partout, surtout à ceux qui ne cessent de prier pour nous, pour l'avancement de cette œuvre salvatrice. N'oubliez pas toujours de vous abonner, partager, aimer et commenter notre chaîne YouTube avec les autres. Nous avons ainsi fini dans le trône saint, Dieu le Père, le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Au revoir et à la prochaine. Bon dimanche chez vous et bon début de la semaine. Ciao. Yo